Yesu Masia. Ba oyo bazo seka sikoyo. Oyo bazo kanisa ke basi ba domine yo. Ba koya ko fuka mela yo lobi. Shala badaye. Eko li kapalata. Ekele keteke. Moto. Moto. Ngai nazo mona moto te. Bino bomoni moto awa. Natuli omoni moto awa. Me moto ezali. Ifo ye ba ke makambo amolimo ba mona katena misu. Ndeko. Ba grand ba telemi awa. Batumunene ba telemi awa. Oyoke ako biante. Me otali eboye. Okoko finga yoko tulae. Ki etu? Yo lo bezo vivre moto. Moto wana etumba musala na bino. Etumba komana na suki tina makolo. Na pelisi moto wana epela partout. E comme ça bino mal à l'aise. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Est-ce que bomoni ki azo mona te? Est-ce que bomoni azo kota partout? Azo kota partout. C'est ça le mystère de la délivrance. Moto wana etumba na comme si mal à l'aise. Libère. Bino bo saini na bina. Yeah. Oji de jali bochi. Oji de jali bochi. Kata musika. Afunda ka yola ka pe. Bazwi li bochi. Zidadi ya koko bota te. Bazwi li bota. Bazwi li bala. Nyoso ya yo bazwi ya. Zambia lobi nazo zela mutumoko oyu akoloba resta. Ya yoso ba vese bazui. Na restauri ango na kombo na Yesu Masia.